Pasteur Moussa, bonjour. Ah, bonjour, monsieur journaliste. Ah, lelo pena toye koluka yo. Plus masolo eza compliqué, bato bazomona yango. Ouais. Très mystique. Pasteur Moussa, docteur. Docteur à thèse, hein? Ah. En théologie? Ouais, docteur à thèse à théologie. Faut ba docteur mosusu mpe ya ministère bazali. Ok, c'est bon. Alors, lelo toye o osignifie biso un peu, expliquer biso, éclaircir biso. Ezalaka mpe bien kopesa mwa parcours mpona kopesa baye mosusu baza na posa courage ya koyeba ndenge nini ya kosala. Donc ndenge oza boye, okomi lokola nzela bato bakolanda. Mais obeka koexpliquer biso mokie quels sont les efforts oyo osali par rapport ya ba ya défense na oyo ya thèse, hein, nde bobengaka Soutenance. Soutenance ya thèse. Oyo expliquer biso batemps oyo ozwi et puis baeffort oyo osali, et puis s'il y aura des encouragements, olakisa bato chemin, comment faire, batemps oyo ozwaki ya baétude, opréparaki ntina ndenge lelo okomi na doctorat. Soki opesa biso baexplication na espoir nini okopesa mpe bayeba kolanda yo, papa, maloba ezomboka yo. Bon, d'abord, tout est grâce. Ndenge Bible elobi, omoni, il y a la grâce qui est là et puis il y a la reconnaissance de ce que Dieu a mis à nous et puis effort personnel, effort perso, ndenge bato mingi baloba yango na Kinshasa, effort perso mpe ifo ezala. Mpo nga na habitude nabandi mwa kala, ozomona, na 2000 déjà nabandaki nabandaki premier graduat na CUM, na Centre universitaire de missiologie na Mbama, na baoyo bayebi bien place Sango Malamu ebandaki. Alors moto atindaki ngai na baétude ezali pasteur Gilles Kibonge, parce que il a vu en moi que nazalaki na elembo, ndenge balobaka, eh, donc cette vocation là. Mais à part ça, moi-même je sentais aussi que j'étais appelé, mais il faut quand même que confirmation ezala aussi na bato. Alors mpona kokende mwa molai, donc nabandaki premier graduat na ngai na 2000. En fait, na 2000 nabandaki premier graduat na kin ti naye na CUM, ti naye kosilisa na 2006. Donc nasilisaki licence. Alors ntango nasilisi licence, namonaki kaka que non, je ne pouvais pas m'arrêter na licence. Ozo comprendre, moi poussé moko interne car non, tu peux encore aller davantage, tu peux encore faire mieux, hein, et puis lokola bon, Nzambe apesi biso mwa mayele, mwa mayele na koloba, parce que ye nde aza source ya mayele, hein? C'est le Saint-Esprit qui est la source de toute intelligence. Donc mposa ezalaki kaka na continuer, mposa ezalaki kaka na continuer, mposa ezalaki kaka na continuer. Alors esalaki que na niveau ya biso ya CUM, doctorat ezalaki te, mais na UPC doctorat ezalaki. Alors na UPC wana mpe eza na baprofesseur oyo batangisa biso na Université protestante au Congo, bakopesa biso cours na CUM, lokola baprofesseur Mosila, baprofesseur Meme, mwa bagrande tête ya UPC. Alors esalaki mpe ke nakutana na moko ya baya na biso oyo baencadraki biso na Full Gospel, professeur Kalombo. Donc bao bayebi professeur Sébastien Kalombo, bayebi ye bien, aza moko ya baprofesseur ya département systématique sikoyo na UPC. Ye aza koloba nango: "Mais Moussa, tu as ce souci là, mais il faut venir, il faut venir." Alors nazalaki toujours na badoute, nazalaki toujours na badoute, mais alobi: "Non, na UPC soki oye, soki oza na volonté wana ya kofutaka, hein, l'université peut te comprendre." Nazalaki boursier te, mais na baeffort oyo nga nasali, nabi bon, likambo te, nakose lancer quand même. Nalobaki nakose lancer na aventure wana ya doctorat, comme ezalaki mpe mposa na nga. Yango namoni na se lançaki na impulsion ya professeur Sébastien Kalombo. Donc lui vraiment, c'était, c'est quelqu'un qui m'a poussé. Alors avant nabanda na UPC, nakendaki epa professeur Meme Dingadi, aza ya Ancien Testament, un grand professeur, c'est la fierté de l'UPC aussi. Nake nasololi na ye, alobi: "Musa, awa ezali likambo ya la vie ou la mort. Si tu commences, il faut terminer." Si tu commences, il y a des gens qui ont commencé mais qui n'ont pas terminé. Est-ce que tu es capable de commencer, de terminer? Gabi professeur, naza capable. Et aussi à la foi. Et eloko moko nalingaki koloba mpe, il faut pas minimiser, c'est les dons que le Seigneur nous a donné. Moi, je chante. Je chante, c'est à partir de ces dons-là, la bande ozalaki na soutenance, batunaki nga babi: est-ce que tu vas continuer à chanter ou bien tu vas continuer, tu vas nalobaki likambo ya koyemba, c'est jusqu'au terme de ma vie, je vais toujours continuer à chanter. Donc à partir ya koyemba nde nazwi possibilité ya kocontinue baétude na nga. Donc na baconnaissance oyo nakutani na yango na nzela ya koyemba nde esali bon, bien que nga moko nabandaki na ebandeli, mais natangi presque na mbongo ya bandeko au travers ya mosala oyo nazosala. Nakopesa exemple ya papa Lucien Ebata. Baza ebele bao basungi nga, mais Lucien Ebata aza déjà Orion Oil. C'est lui qui m'a vraiment soutenu la grande partie de mes études na UPC. Donc asali mpenza moni. Donc à partir ya don oyo nga naza nango, efungoleli nga baporte pour que bato bafutelanga baétude. Donc naza lelo témoignage ya koloba ke à partir ya don na nga, à partir ya don oyo Nzambe apesi nga, efungoleli nga baporte. Nga effort na nga, ndenge otunaki effort nini nasalaki, effort na nga ezalaki ya koraisonner, effort na nga ezalaki ya motu esala, effort na nga ezalaki ya korépondre na baprofesseur, effort na nga ezalaki ya kosala TP, effort na nga ezalaki ya kosala barecherche. Ça, c'était vraiment mes efforts. Il y a des fois où je ne dormais pas mpona kaka nasala, natanga. Il y a des fois où nazobeta musique, mais idée ye, il faut nakoma. Vous comprendre? Donc c'est un effort physique oyo nga nasalaki et intellectuel, mais mpona effort matériel, effort financier, eza na bandeko au travers ya don oyo Nzambe apesa ngai. Yango esali ke nakóma na suka. Yo moko oyaki, omoni. Donc il y a des gens qui ont des dons oyo eza na bacapacité na bango moko, mais il y a des moyens seulement qui manquent. Ça, moi, je l'ai testé. Eza na bato baza mayele, mais eza mpe na bato baza na bambongo, basoutenaka bato te. Donc moi, ndenge nasali thèse na nga avec grande distinction, donc je suis maintenant prêt aussi, si le Seigneur me bénit, nazoloba bango devant la télé, devant le média, soki Nzambe apamboli nga, en tout cas je ne manquerai pas ya kosunga bao baza na intelligence mais bazangi bamoyen. Donc là, vraiment, je n'hésiterai même pas. Si j'ai la preuve que tu es intelligent et que tu t'es donné na aventure ya kotanga, si j'ai l'argent, je peux te soutenir tant soit peu. Donc voilà un peu histoire. Mpona temps, nasali 5 ans. Donc nasali 5 ans d'affilée na UPC. Nasalaki DEA, nde esili, mbala moko na se lancé na thèse parce que nalingaki kosisa te par rapport à conseil oyo professeur même apesa ye nga. Abi, il y a des gens qui commencent et qui ne terminent pas. Est-ce que ça sera le cas pour toi? Et surtout que nazalaki na bango togi soki mpe nakoloba natif ya UPC te, mpo nayaki koya natanga, natala, nasala graduat na UPC te, nasala licence na UPC te, mais naye lokola mwa moto aye kokota na université. Alors yango wana nasalaki vraiment un effort, le sacrifice ya kotanga, ya barecherche. Et puis ezalaki mpe na temps Covid. Omoni, thèse na ngai ye kocoïncider na batemps Covid oyo eza ke na musique nazobeta te, na nini, tout ça nazosala te, mais nazalaki obligé nazwa batemps et de temps. Il m'arrivait deux fois de dormir à 3 heures, il m'arrivait aussi de temps de dormir à 4 heures. Mpo na nini? Il faut nakoma, il faut nakoma, il faut nasala, na relever défi oyo baprofesseur balansaki nga, il faut na relever mpe défi oyo bato bamonaki bamusicien baza bato pamba. Ozo comprendre, bato mingi bamona bamusicien baza baintelligent te. Alors c'était un défi mpo na nga na relever, mpo na kolakisaki moto akozala na don même ya comédie, mais c'était intelligent. Il y a même un institut des arts, oui ou non? Il y a un institut des arts, il y a des licenciés en musique, il y a des licenciés dans théâtre, dans art dramatique. Donc ekokosala mpe moto ozosala na yo musique, mais tu peux aussi profiter pour nani. Et surtout que je suis aussi pasteur, ça m'a permis ya kosala doctorat et je suis prêt à aider aussi les autres dans leur formation. Omoni, batitre oyo tozwi ya thèse, oza directement ouvert en tant que professeur d'université. Donc naza prêt nasunga mpe lokola na cadre ya formation, nous sommes prêts à donner notre expérience pour que baoyo baza na baécole de formation bazwa mpe formation ya bien, mpo biso mpe tozwi formation ya bien. Donc voilà un peu en bref oyo nakoki koloba. Effort ya bato bapesanga misolo na bango, mais effort ya nga moko ezalaki kozala discipline na temps normal, kosala baTP na temps normal, kozwa temps ya korédiger thèse na temps normal, ya kozwa temps ya kotanga na temps normal, ya kosukisa makambo nyonso. Donc c'était vraiment ça mpona koloba. Pasteur Moussa, tonge tokata, mais en tout cas ntango olobi boye, makani mosusu eye ya kotuna mituna. Pasteur Moussa, balobi plus de 25 minutes ou 20 minutes, soki une trentaine de minutes presque, tokoloba ozwi ya kosala discours ere mo toyoki bajury bakumisi, balobi mais félicitation. Bamosusu babengi yo na salle, bamosusu babengi yo écrivain, bamosusu babengi yo parolier, bamosusu babengi yo stratège. C'était quoi les secrets ya kozwa temps ya kosala makomi ebele boye? Donc le temps, le secret, c'est que d'abord yo moko mona baprofesseur ndenge baza koféliciter nga, et ce sont pas de moindres professeurs, ce sont des éminents professeurs. Donc nazwaki temps d'abord ya koyoka. Omoni, soki ozosala likambo, yo okanisa kaka oyo ozosala nde yango wana eza vrai. Alors yo moko okai, même monsieur l'abbé, le professeur Kiatsael a dit sur 100 pages, à choisir kaka 5 pages. Vous comprenez? Donc ce n'était pas une mince affaire. Donc ezalaki likambo ke oke pa professeur, yo ozokanisaka no nalongi nde naza bo nde naokende pa professeur, akondima. Mais professeur aza mpe na bacapacité na ye, atali abi oyo te, oyo te, oyo te. Yo moko okaki, le professeur a dit parfois baza komona nga na rougir, mais j'étais obligé. Donc il faut avoir le sens de l'humilité, il faut avoir le sens de l'écoute, il faut avoir le sens de l'observation. Il faut otosa baprofesseur, mpo bango baza déjà baprofesseur liboso na yo, baza na baexpérience. Eloko ebomaka bato, parce qu'il y a beaucoup de gens qui sont des orgueilleux. Thèse na ngai ezalaki à peu près na 500 pages. Omoni ndenge prof Sanguma ayebisaki yo, 500 pages, mais bataye yango par rapport ya thème na yo, par rapport ya nini. Non, il faut ezala boye, il faut ezala sur 12 chapitres, ekomaki ti 6 chapitres. Donc ce n'était pas tant. Bapesi yo reproche, oza obligé ozongela lisusu, obandela rédaction, obandela ndenge nini ya kosala. Donc ce n'était pas facile. Il y a défendu na biso, je dormais à 3 heures du matin pour il faut tosaka baprofesseur. Et yo moko omoni, baprofesseur bango balobi patience na nga, yango wana ecouronner nga aujourd'hui. Aujourd'hui je suis docteur, c'est par rapport à la patience. Bamosusu bazalaki na bapatience te, bakenda babanda mpe bathèse avant nga, basukisa te. Mais moi j'étais patient ya koyoka baconseil ya baprofesseur, mpo bango baza bamaître na biso. Omona, naza kobenga bango bamaître, ce sont nos maîtres à penser. Yango wana omoni nyonso eleki na kimia. Pasteur Moussa, aujourd'hui docteur en théologie. Oui, na théologie, na département ya mission ya université. Ok. Qui était le pasteur Moussa oyo toyebaki mikolo eleki et qui sera le pasteur Moussa ya mikolo ekoya? Tokomona lisusu na mateya ndenge obandeki kosala na badei, tokomona lisusu ndenge obandeki koyeba koconsoler bato? Bon, nabanzi question wana yo moko omonaki recteur, le recteur de l'université protestante, monseigneur Boli Yangoy, atunaki nga yango. Nalobaki, en ce qui concerne les dons, au fait, c'est soki nakomi docteur, c'est au travers de la musique, et je l'ai dit clairement na devant le jury. Nalobaki ke mpo na koyemba, nakotikaka jamais koyemba, à moins que mongongo esila. Mais cette fois-ci je dois être discipliné par rapport à ba lourde tâche oyo ekoki koyelanga. Je peux être professeur, je peux diriger, par exemple lelo bato badirige thèse na nga, mais lobi mpe nakoki kozala mpe nazodiriger batravaux mosusu. Donc il faut nazala vraiment très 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 équilibré mpo na garder. Nabandi, j'avais promis, je vais garder cette dignité là en tant que docteur na théologie. Soki nazoteya, il faut nateya mateya oyo eza concis et précis. Soki nazoyemba, il faut, je ne peux pas chanter n'importe quoi. Mais yo moko omonaki, nalobaki ke koyemba, je vais toujours continuer à chanter. Soki occasion ezami, nakotika yango te, parce que nzete oyo esali ke otombwama. Babwakaka yango te. Sani oyo esali ke yo okoki kosubela yango te nde toloba na, na Congo. Même David, David chante ntango akomi ya mokonzi, ese aza abini kutu bato bayebi mokonzi abinaka boye te. Mwasi na alobi, alobi non, yo oyebi grâce oyo ngai nazwa epai na Nzambe. Donc je serai comme David, malgré nakomi na grade ya docteur, mais je ne veux pas abandonner les dons que le Seigneur m'a donné gratuitement, gratuitement. Bato mosusu mpe batanga na ina, bakomi peut-être na bapossibilité oyo ngai naza nango te, ou bien na barelation ngai naza nango te mpona koyemba na nga. Donc c'est un don que je ne veux jamais oublier, mais je dois être ordonné dans ce que je fais. Merci beaucoup, Pasteur Moussa, docteur en théologie. Pasteur Moussa n'a pas eu peur devant les jurys. Atangi, exposé na très bien. Mais ce qui était encore compliqué par bato, les gens ont dit que vous n'avez pas été paniqué. Na ba question oyo bande poser. Et puis, il y a eu un moment où jury atali aoluka na mokanda question ya koposer, obouleversé. Pourquoi? En tout cas, biso tozalaki, c'était quoi na courage ozwaki ya korépondre wana? C'était quoi? Explique nous un peu, c'était comment? Omoni, soki oza devant le jury, omoni neti sikoyo étude ya suka, soki totali normalement, c'est le doctorat. Je sais que la formation est continuelle toute la vie, hein? Mais moi, je m'étais mis dans une discipline oyo eza que nakoki kopaniquer te devant baprofesseur, nakoki kopaniquer parce que la matière, j'en avais. Ozo comprendre? Au fait, la thèse, toi, tu défends ce que toi tu connais. Vous comprendre? Comme j'avais la matière, tous les six chapitres, nakoloba te nakoka kodébobiner yango de A à Z, mais j'avais la connaissance des contenu nyonso ya chapitre. Donc je me suis préparé vraiment à yaya, je m'étais préparé, je m'étais vraiment préparé. Et puis mpona panique eza par rapport ya conseil, hein, ya baprofesseur. Ntango nazalaki devant baprofesseur, bayebisi nga clairement: non, quand on te pose la question, si tu penses que tu ne sais pas répondre, tu endosses la responsabilité. Obi non, en tout cas je prends les yo moko okaki nde naza koyebisa baprofesseur baremarque baza kopesa, naza kondima. Nazalaki orgueilleux te devant bango, parce que bien que yo okóma professeur, okóma lokola bango, mais bango bazaka oyo baleki yo. Donc il faut ozala motu moko oza humble et puis oza à l'aise. Et puis bon, frousse nayebi te, parce que à chaque fois nakutana na bato, à chaque fois nateyaka devant même bakonzi, tout ça. Bon, c'est un peu cette habitude là oyo nazalaki déjà, oyo déjà acquis na nini yango wana esalaki que devant la foule nazala mwa calme. Bayebisaki nga mpe: il faut être calme, il faut répondre posément, il faut pas paniquer, parce que omoni baattitude nyonso to moto azalaka nango na thèse econtribuaka mpona cotation na ye. Soki oza frousse, bakoyeba: non, il azalaki na frousse. Soki osali même façon no ya koloba: ah non, il ne sait pas parler. Yo momona que le professeur m'ont vraiment félicité na nyonso. Alors c'était une grâce aussi nde na koloba. Donc je m'étais vraiment préparé en conséquence. Je savais que c'était la vie ou la mort, le doctorat ou pas le doctorat, et j'ai misé toujours sur la grande distinction et même la plus grande distinction. Yo moko moni, nakomi mpe esika oyo nga moko nalingaki. Pasteur Musa, mituna ekomi koya. En tout cas, motuna ya suka, l'intitulé ya thèse na yo, en tout cas ebouleversaki bato. Mais mpo na nini kaka oponaki kaka yango? Pourquoi avez-vous choisi cet intitulé sur les funérailles et précisément à Kinshasa? Oui. 1 ou 2 minutes encore, après aussi ça nyonso explication te. Au fait, les funérailles, c'est vraiment mon terrain. Nde nalobaki yango, c'est un champ oyo nazolutter, hein, mpona mateya, mpona nini. Donc pour moi, les funérailles sont là, les champs missionnaires oyo église akoki koteya liloba na Nzambe, oyo église akoki koéduquer bato pour que nyonso eleka na kimia. Et puis soki otali bien bamateya na ngai nyonso, soki nateyaka 3 4 fois par jour ou bien par semaine, en tout cas église na ngai nateyaka ntango mosusu, église na biso nateyaka ntango mosusu une fois par semaine, mais na matanga na koteya 3 4 5 6 fois la semaine. Ozo comprendre? Donc ezalaki, ekomaki lokola terrain na nga oyo mpo nazoconsoler bato par ma façon na nga, malgré toutes mes faiblesses, mais nazosala. Et puis encouragement ya bato. Mateya mingi nazoteya, koyemba, donc ezalaki likambo moko oyo namesani nango. Donc likambo ya bafunérailles et puis baexpérience oyo na vivre na mpo Kinshasa eza ville moko cosmopolite, eza na baculture ebele. Donc nayebi ndenge Baluba balelaka bibembe na bango, nayebi ndenge Bakongo balelaka, nayebi ndenge Baswahili balelaka, nayebi ndenge bato ya Bandundu balelaka. Donc ekomisinga mwa un peu mwa expert quoi. Ndenge yo moko kaka, baprofesseur balobaki, bato mingi mpe balingaka koloba makambo ya bibembe te. Motu nyonso soki oki kaka bibembe, oh, donc okufa, oh, mais olinga olinga te, odaye. Donc c'est ça un peu le problème. Donc ekomaki lokola funéraille ekomi lokola vie na nga, parce que nazalaka ata mosusu 3, 4, 5, 6 fois na funéraille na semaine. Surtout avant confinement, eza kozala mpe na osala 7 sur 7. Donc lundi obeti na matanga, mardi obeti na matanga, jeudi obeti na matanga, vendredi obeti na matanga, samedi obeti na matanga, hein? Donc ozomona ekomi lokola mwa vie moko oyo nazovivre na Kinshasa. Bon, lokola mpe naza na Kinshasa, funéraille nazosangoka na Kinshasa. C'est pourquoi j'ai pensé parler des défis mission nazomona ya mabe na ya malamu. Alors nalingai na lokola un homme qui raisonne, nalingai quand même natia yango sur papier pour que bamosusu mpe batanga biso, batala qu'est-ce que moi j'ai dit, et puis soki bakozala lisusu na baraisonnement mosusu, bacontinue. Donc c'était un peu ça. Pasteur Moussa apesi baremerciement. Toyokaki, yokaki, mais vu interview nga nazalaki mosika, nazoyamba mpona ye kozwa, mais nayoki eloko moko obi baremerciement na opesa ya nani. Pasteur Moussa abi d'abord à ma femme. Ah, tokoti mwa moke na mwa makambo wana. Explique nous un peu pourquoi d'abord ma femme. Bon, omoni, même na vie, hein, même en tant que pasteur, hein, dans la formation pastorale, la première responsabilité, l'homme doit d'abord être capable de gérer sa famille. Ça, c'est la première des responsabilités avant d'accéder na banini mosusu. Alors donc, avant nakende koteya na église, il faut famille na ngai ezala d'abord bien. Yango namonaki nabandaki na famille. Donc même na ordre ya préséance, après nga eza famille, après famille na nga eza église. Comprendre, en tant que pasteur, bon, bato mingi basalaka un peu baconfusion ba wana, mais il faut ozala moto oyo ozotraite famille no na ndenge ya bien. Et puis yango nomoni na banda na remerciement na bango, parce que ils m'ont beaucoup manqué. Ntango mosusu bango baza na posa ozala na bango ensemble, mais okebeta matanga ntango mosusu, tu comprends un peu. Donc oyo nalingi naloba, donc yango wana nabandaki koremercier libota na nga, parce que ma vie, je ne passe que dans ma maison. Bien que naza passé yango na bamatanga, mais ma vie, c'est la maison. Yango nomoni nabandaki koremercier bango. Pasteur Moussa, au milieu ya bareligion presque nyonso na ville ya Kinshasa, soki okei na matanga ya baprotestant, okuta pasteur Moussa. Okei na matanga ya bato ya mission oyo tobengaka catholique, okei okokuta bakimbangiste oyembaka, oh, kutu vraiment kimbangiste au danger. Pasteur Moussa, ezalaka nini? Explique nous un peu. Bon, d'abord omoni na prière sacerdotale, hein, ya Jésus, Jésus alobaki que tout soit un. Au fait, frère, badiscussion ya ba ya ya ba ya ba ya divergence oyo tozalaka nango, yango nde ekoki kosala ke tozala toujours divisé. Omoni, Nzambe aza moko. Nous pensons que c'est possible d'avoir une unité bien que diversité ezali. Natangi na Bible, Bible elobi na nga: Dieu connaît ceux qui lui appartiennent. Ozomona, donc ce ne sont pas nos religions qui feront de nous tokota lola. Non, eza bareligion na biso te, eza relation oyo toza nango personnel na Nzambe. Eza relation personnelle oyo toza nango na Nzambe. Alors, qu'est-ce que Dieu nous dit? Dieu nous dit qu'il est amour et que ceux qui le servent doivent aussi le servir dans l'amour. Je sais que la diversité est toujours là, mais nga, en tant que pasteur, pasteur mosala nini? Kosangisa. Pasteur mosala nini? Kopanza te. Et c'est ce que je déplore na bato ebele. Bato mingi bazokanisaka bango nde baza na vérité e bareligion mingi ono biso nde toza na vérité, bamosusu baza na vérité te. Qui te le dit? Est ce que yo oza na thermomètre spirituel? Marie Misamu ayemba nzembo moko ya ndenge wana. Est ce que oza na thermomètre spirituel ya kojauger spiritualité ya moko na moko? Nzambe ayebi baoyo ya ye. Et puis soki ote nazoteya na lola, ezalaka combien de lola ezali? Yo oza journaliste, nakotuna mpe question wana: combien de lola ezali? Combien de moko? Lola eza moko. Bo banani baokota? Ozomona banani baokota? Alors awa boswani en tant que catholique, boswani en tant que protestant, boswani en tant que église de réveil, na lola kuna bokekutana, bosala nini? Donc l'unité doit commencer déjà à partir ya awa. Bien qu'on a des diversités, des diversités on a, il faut prendre, il faut un terrain d'attente. Le Seigneur ne veut pas que nous soyons divisés, le Seigneur veut que nous soyons unis. En tout cas, c'est eza leitmotiv na nga. Même na bango, toza mpe na bafamille mosusu, bafamille mosusu ezalaka, boza na musulman, boza na babundu dia Congo, mais soki problème ya famille ezali, bosaka nini? Oyo osalaka résolution te, bosangana. Bo sikoyo papa akufi, tosala nini? Mutu moko taloba te: ngai na kozwa papa na biso, nakende na nini te. Bon, tosala terrain d'attente. Bino mpe boya na bato na bino bakoteya, bo bino mpe boya na bato na bino bakoteya, oyo kuna boya na bato, ekozala boye, ekozala bon. Pourquoi tolobaka te: no, nga papa na ngai nake kunda ekote na? Donc vous comprenez? Donc nous devons que être un. C'est la prière sacerdotale. Le Seigneur a dit: Je ne vous ôte pas du monde. Vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes pas du monde. Moi et mon Père, nous sommes un. Nalingi mpe nga na bino na ba oyo. Jésus a prié même na Jean 17. Jésus a prié même pour ceux-là qui vont écouter la parole de Dieu après lui. Ceux-là qui vont écouter la parole de Dieu après lui, baza banani? Eza biso ti biso toyoka eloba Nzambe na ntango ya Jésus te. Donc nous devons que être unis. Eloko ezoboma, balobi ni même na bato baraisonnaka, balobi ni l'union fait la force. Alors quand on est désunis, comment on doit affronter, hein? Même na niveau ya mboka, soki moto na moto aza na bapense na ye, pour l'amour de la patrie, nous devons être ensemble, nous devons être soudés. Vous comprendre? Et soki toza soudés, victoire eza certaine, hein? Soki toza soudés, et puis balobi ni l'amour couvre une multitude de péchés. C'est biblique, nakoki kochanger Bible te. Babi Dieu est amour. Il faut que ceux qui les cherchent et puis doivent être dans l'amour. Donc je pense que naza na droit te, nga en tant que Musa oyo kaka motu pamba, nazala na badivision te. So nakomi sur place, na posa tozala intérêt d'attente. Donc c'est ça mon objectif. Nazala na posa, bon, boyo oza, yoyebi, eza na façon na kobondela, mais nga naa na posa nalakisa Nzambe oyo ndenge nga nayebi ye, ndenge nazotanga na Bible na ngai. Eza mpe na bachrétien mingi baza divise, église oyo na baéglise oyo. Yo kotali na internet, paroisse moko, mais bato baza divise, bazobunda. Oyo kuna moto ya pasteur titulaire, oyo kuna moto ya pasteur assistant, babetani bamakofi. Est-ce que c'est ça l'exemple qu'il faut montrer? Non. Même s'il y a beaucoup de problèmes, on peut être ensemble sur une même table, trouver des solutions. Donc voilà oyo nakoloba. Ngai naza te moto ya kodivise. Non, non, non. Moi je viens, nalobaki yango bien, eza terrain d'attente. Nakozala na bacatholique, nakozala na baprotestant, nakozala na église. Problème ezali que quand je viens, je prêche la parole de Dieu. Nabandi, nalobaki yango, mon message doit être christocentrique. Donc le Christ doit être au centre de tous les messages. Comme ça, oyo akomona ke non, naza na perdition, nasambelaka bien te, asala nini? Azonga na nzela. Donc voilà un peu ce que moi, humblement, je pense. Mot de la fin. Donc je voudrais seulement encourager. Omoni, kolemba te na vie. Omoni, nazwi baopportunité et puis nga na omoni likambo ya Bartimée, likambo ya Bartimée. Il faut toujours profiter des opportunités. Omoni, bato mingi bazwa déjà yango wana. Ntango yo osengaka wana, bakolinga te osenga mpo bango bazwa, mais yo nano ozwa te. Bunda na vie. C'est le laboureur et ses enfants. Baissez, ne laissez nulle place où la main ne passe et repasse. S'il y a une occasion, une opportunité qui se présente dans ta vie pour faire quelque chose de bien, il faut le faire. Soki opportunité ekutani na yo, okutana na mokonzi moko, opose problème na yo, fais-le, le Seigneur va ouvrir. Omoni, mpo makambo mosusu toza na média, moyen naloba eza te. Ndenge nini nakomi na niveau wana? Nabeta musique, nabeta musique, na se présenta mpe nasali, nasengi demande d'une manière sage e lelo efuti nga. Donc ozo comprendre. Et puis na ntango ozozwa engagement mpona kosala mosala, les gens m'ont vraiment encouragé, parce que soki bapesi nga engagement na, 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 soki nazwi engagement, nazalaka à l'heure et puis na respectaka baengagement na nga. C'est rare de fois omona que non, pasteur Moussa n'a pas respecté ses engagements. Non, en tout cas soki ekomelanga peut-être une ou deux fois, mais durant toute ma vie, nasali à peu près ba 20 30 ans na baanimation ya badeuil, non, na décevant vraiment bato te comme ils peuvent s'attendre. Donc c'est pour dire aux gens qui ont des capacités de ne pas lâcher prise, de continuer et de suivre toujours leur voie. Le Seigneur est là, il n'abandonne personne et il est le secours qui ne manque jamais dans la détresse. Esika yo suki na banzi batuna nga mpe question wana mpona koconsoler ba esika nga na suki, Nzambe nde asali nene, Nzambe abanda. Donc napesi encouragement na bao balembi, na bao bazolela na te, kolela te, Nzambe akosunga kaka yo. Tenir bon avec le Seigneur, tu vaincras. Voilà, on a un aloba. Merci. Ok, merci beaucoup, pasteur Moussa. Merci. Ok. Merci.